na kiti ya bokonzi na yo yaya yayo vandi na kiti ya bokonzi na yo yaya yemba na biso mama yemba yemba yesu avandi na kiti ya bokonzi na ye. Zambe na se na mo, zambe na se na mo, na se na mo, wende na yo yaya, yayo vandi na kiti ya bokonzi na yo yaya yayo vandi na kiti ya bokonzi na yo yaya yesu avandi na kiti ne ya bokonzi mama, tombola ye tombola ye tombola yesu mama, na tongwa lelo tombola yesu, tombola yesu, tombola yesu mama, tombola yesu likolo ya problème wana, likolo ya réclamation wana, tombola yesu likolo ya oyo ezotungisa motema na yo, oyo ezoswa yo, tombola yesu likolo na yango. Par Jésus na kiti ya bokonzi na yo yaya yayo vandi na kiti ya bokonzi na yo yaya Shalom, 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 bien-aimé na se napesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo, mokonzi na biso mpe mobikisi, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ est l'unique, le vrai, le Dieu puissant, capable de tout. Notre Dieu, Jésus-Christ, il est capable de te guérir, il est capable de te faire sortir de la condamnation, il est capable de te faire sortir dans les réclamations. Quelles sont les réclamations qu'on te réclame avec? Ba réclamation ni ne se telemi na nzela na mama na tongo na lelo o na eko présenter, c'est le Christ, c'est Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ l'unique, le vrai. Jésus-Christ est capable de te faire sortir dans des réclamations, de la coutume, des familles, d'un endroit. Jésus-Christ est capable d'arrêter cette réclamation-là. On te réclame nuit et jour. Eza na oyo ezali penda ya yo o bazali koreklame ntango nyonso, kasi yesu aza capable ya koarrete, ya kostope réclamation wana mama na nga. Yo banga te, longola kobanga, longola kobanga, kobanga nde eza vraiment ya ebele kati na yo na tongo na yo, longola kobanga po ete yesu aza wana po astope réclamation wana, po astope condamnation wana, po astope problème wana oyo etelemi nzinga na yo. Vraiment thème na biso grand thème oyo tozali kodévelopper na semaine ezali qui te réclame. Refuse les réclamations du monde. Refuse les réclamations du monde. Premier jour toteamaki bakoki koréclamer vie chrétienne na yo ozongela masumu. Deuxième jour toteami mama na biso mama Arieta ateyaki biso kotalisa biso bakoki koréclamer ata mariage, ata diplôme na yo, ata oyo ezali mpenza eloko moko songolo ya vie na yo, kasi yo osengeli obondela otelema na kati ya mabondeli afin ke oyo ayoba botola yango te. Na tongo na lelo toza na sous-thème oyo tokoloba ezali sous-thème na biso eza vraiment face à la tempête de réclamation, garde la foi.
Face à la tempête de réclamation, garde la foi. Tempête mupepe ya réclamation ekoya na nzela na yo yo obungisa kondima te obatela kondima kondima na yo eningana te mama kondima na yo eningana te face ya batempête face ya mipepe ya réclamation ntango mipepe ya réclamation ezoya na nzela na yo kobungisa kondima te mama garde la foi foi na yo eningana te ezala foi oyo ezali ya liboma ndenge na detayaka toujours koba ete foi na yo esenge eza foi ya liboma bazolakisa yo rouge yo olobi te nga nazomona pembe vraiment totire teme na biso na Matthieu 8 23 à 26 tokotanga makomi na nzambe nga na yo ensemble mpo ete tososola na audio ezolanda na yambo na biso koyeba na kotanga makomi na nzambe tobondeli éternel notre dieu loba no oyeba bomoi kati ya moko na moko loba no ebikisa loba no elongo na kati ya mipepe loba no elongo na kati ya oyo ezali mpenza baréclamation loba no ebikisa moko na oyo ezali situation azwami na yango lokumu nkembo masanzoli ekozonga na mboka na yo nandimisami na ntongo na yo ozali kolokalize moko na moko azwamaki na kati ya kobanga moko na moko azotraverse mipepe ozobimise na mipepe nzambe lokumu nkembo masanzoli ekozonga na mboka na yo zwa lokumu nkembo masanzoli mpo ete loboko na nguya ezokenda kolokalize moko na moko na tempete azwami mpona kobimisa ye. Merci Seigneur, gloire à ton nom. Tokotanga makomi na nzambe na Matthieu 8 23. Il monta dans la barque et ses disciples les suivirent. Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par le flot. Et lui, il dormait. Les disciples s'étant approchés, les réveillèrent et dirent, Seigneur, sauve-nous, nous périssons. Il leur dit, pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Alors il s'éleva, menaçant le vent et la mer. Et il y un grand calme. Ce matin, maman, ce matin, yo koyeba na kozwa kimia. Okozwa kimia ekoya na nzela na yo mama na ngai. Kimia na yo oyo obungisa oyo bayiba ekozonga na bomoi na yo. Nzambe ona eko présenter na tongo na lo Jésus Christ l'unique le vrai ona zo présenter na tongo na lelo ye ayaka na kimia. Yenda menasaka mipepe nyonso yenda menasaka mipepe oyo eza ya réclamation ya condamnation ya échec ya maladie ya souffrance moko songolo souffrance nini esi etelemi na nzela na yo ezobangisa yo ezolelisa yo ezangisi yo ata kondima ndenge tolobi teme na biso grand thème ezalaki qui te réclame refuse les réclamations du monde sous-thème to intitulé yango ezali face à la tempête de réclamation, garde la foi. Kondima na yo esi ekiti osi okiti na kondima mama kondima esi eningani ekomi nde bobangi ya ebele na ntongo ya lelo oyo nazopresente yo ye aye mpona alongola bobangi na kati na apesa kimia c'est Jésus Christ ndeko na ngai yo oyebi Yesu masiya malamu mpenza te oyebi Yesu mpenza te oyoka kaka lisolo ya Yesu masiya me oyebi ye bien te c'est pourquoi bobangi eza ebele katikati na yo na ntongo na lo soki yo okoyeba Yesu ndenge nazopresente okoyeba ye ndenge nazopresente yo okobika mama Yesu nazopresente aza Yesu oyo abikisaka akangolaka amultipliaka même ata oyo ezali mapa abikisaka ata baaveugle Yesu nazopresente azali Yesu oyo ya masolo te ya masapo te aza Yesu oyo aza capable asauve yo na situation moko boye na problème moko oyo oza nango baproblème ya ndenge nini eza na bomoi na yo nzingazinga ya bomoi na yo na ntongo na lelo naye kopresente yo Christ na presente yo na miracle te nazopresente yo nanu oyo asalaka miracle nazopresente yo le faiseur des miracles c'est Jésus Christ nazopresente yo le tout-puissant capable de tout olengaka obangaka ozaka agité parce que oyebi Yesu yango te c'est pourquoi oza na bobangi ya ebele na tongo na lelo oyo nazolakisa yo ezali Yesu oyo akufa na ekulusu akufela na ekulusu malgré l'œuvre de la croix mais yo oza moto akobanga kaka oza kobanga obangaka nini
Obanga kanini. Pourquoi tu as peur? Pourquoi tu as peur même de servir ce Jésus-Christ? Pourquoi oza na bobangi ya kosalela ata nzambe? Oza na bobangi ya ebele ya kosalela ata nzambe ya koevangelize. Oza na bobangi na situation oza nango zingazinga ya bomoi na yo, na problème oyo eza na bomoi na yo, problème wana ezolelisa yo, oza kolela, ozobanga lokola badisciple na kati ya barke. Bazalaki na Yesu oyo azali mpenza le faisait des miracles le tout puissant, mais bobangi elataki bango. Bobangi ya ndenge wana elataki bango kino Yesu ayesi bango alobi bino boza bata kondima moke. Boza bata kondima moke. Po soki bayebaki baza na mutu oyo azali le tout puissant, bakoza na bobangi ya ndenge wana te. Bobangi esi elataki bango, babangi makasi, metango kaka Yesu alamuki, Yesu ayebi ko arrêter oyo ezalaki vraiment mipepe wana. Na tongo na leo mama, yo ndimela Yesu lokola mokonzi pe mukisi, ata problème yango eza ndeni kobanga lisusu te. Longola kobanga wana. Bobangi elata yo longola yango bwaka yango. Bwaka yango. Yeba koza na Yesu o azali munene, aza puissant, aza capable ya ko sauver ya komisio na situation wana oza na yango mama. Situation nini ezolelisa yo, problème nini ezolelisa yo, tempête nini esetelemi liboso na yo. Ekitisi kondima na yo, ozondima esu te ke Yesu akosalela bikamo, ozondima esu te ke Nzambe aza na yo. Mama nanga kolongola kondima te, na bondele na tongo na yo kondima ekita nango te, eningana nango te, malgré réclamation, malgré on te réclame, ozomona yo bazo réclamer yango, foi na yo eningana te, foi na yo eningana te mama. Foi na yo ningana te, loba malgré tout réclamation oyo ezo ya ko réclamer ngai moko, ezo réclamer bana ngai, ezo réclamer ndaku na nga, ngana telemi na kondima ke Yesu oyo aza capable comme ça na situation oyo na problème oyo. Ne sois pas un homme de peu de foi. Ne sois pas un homme de peu de foi. Ne sois pas un homme de peu de foi. Kozala mutu ya kondima ya mukiete mama. Ndima Yesu ona munene na ena grandeur na puissance ne kaza capable ya kosalela nga bikamu. Oza na bobangi po oyebi ozotambwa na ete. Oyebi o azaka kati na yo te. Lokolo oyebi o azaka kati na yo te, oyebi makambo asalaka te yango bobangi ese elati yo. Soko oyebaki Nzambo nazo présenter na tongo na yo Jésus-Christ l'unique et le vrai, okobanga lisu te devant ba réclamation. Okoloba ke Yesu aza capable ya kobisanga na réclamation oyo, ya souffrance oyo, ya problème oyo, ya tempête oyo, ya mipepe oyo. Yesu aza capable ya kobisanga na situation oyo. Eza na ba problème ebele ezingela pomo eno kasi na tongo na lelo soki yo kondima ke Jésus-Christ est puissant, il est capable de te faire sortir de cette situation là, tu sortiras. Tu sortiras vivant. Yo kokufa te, kobanda ko déclarer maloba négatif te, koba ete nga na kufi kaka, esili kaka pona nga, nazangi kaka, nakomi kaka mutu asuka. Maloba négatif nyonso longola yango, loba maloba positif. Loba maloba positif, loba ke nga na ko reçu, loba ke na mboko na ko échouer te, loba ke nga na ko bonga, loba ke ngai situation na nga eko changer, nga na ko botaka, nga na ko balaka, nga na ko voyageaka, nga kimi ekolatanga. Kimi ekolatanga, kimi ekokota na ndako nanga, esengo ekokota na ndako nanga, maloba bonde esengeli yo confesser devant les problèmes, devant les situations qui sont difficiles, devant les réclamations. On te réclame, on dit les choses négatives sur toi, toi dis les choses positives. Tango mutu azoba négatif po na yo loba changer maloba na yo ya négatif na positif, loba ekosimba nga te, ekokokisama te na bomoi na nga po ete Yesu akufela nga na ekulusu, nazondima kufa Yesu Masiya ezaki po ete nga na bika. Nazondima ke nga naza o naza na Yesu ya munene, Yesu na nga aza muke te, aza munene devant problème oyo, aza munene devant difficulté oyo, aza munene devant situation oyo, aza munene devant pauvreté oyo, aza munene devant échec oyo, aza munene devant célibat oyo, aza munene devant stérilité oyo, et tu verras la main de l'Éternel te sauver. Ce matin tozo koba toujours na matin na biso ya kotalisa yo kaka ke face à la tempête de réclamation, garde la foi. Est-ce que tu gardes la foi? Tu gardes la foi. Okomina ko banga pona ko évangéliser. Likama mbeba okomina ko banga pona ko évangéliser. Olingi su ko sala évangélisation te. Olingi su ko yebisa batu ke Yesu aza munene mama nanga. Eza likama. Yebisa batu ke Yesu aza munene.
Yesu aza puissant. Tangu Yesu azomona ozotombola ye, ye pa azokende kokota makambo bomoi na yo. Tangu Yesu azomona ke yo ozolobela kombo ne bisika nyonso ozopanza kombo ne sango, akokota makambo bomoi na yo mama. Tangu tosalaka musala oyo tosalaka yango na foi ya ebele, na foi ya liboma. Je le déclare chaque fois à haute voix ko bete tosalaka musala oyo na foi ya liboma, totalaka na makambo oyo Yesu asalaka na oyo akosala nde epesaka biso liboma ya koloba boye. Okokanga na zoloba na nzela ya baaudio lobi mama oyo penda alekisi alembaka te, banda toyoka ye na nzela ya baaudio akobaka kaka po ete azomona monene na nzambe yango oyo apresentaka. Nga nakobaka toujours po ete namonaka monene na nzambe yango, namonaka esika azwanga, namonaka esika azomemanga, namonaka oyo akosalela ngai su lobi. Ata na namoni te nga nandimaka toujours ke akosala ye nde azwaka nga charge, akozwa nga lisusu en charge. Ata naza na makolo, naza na mutuka te, namonaka nga lobi akopesa nga mituka. Ata nasomi na ndako te na bake nayebi lobi akosombela nga ndako. Ata nanu nabongi te nayebi ke akobongisa vie na nga. C'est pourquoi natombolaka ye. Ce matin soki yo kozwa foi na ngai nateyaka ya liboma, yo komona ndenge nzambe akosala bikamwa na bomoi na yo. Déclare les positifs devant les négatifs. Déclare les positifs devant les négatifs. Kokota malili te, kobanga te. Lokola ba disciple bazaki na bobangi ebele na kati ya barke, bayebaki mutu bazana ete. Bayebaki mutu bazana ete. Bayebaki ko identifier Jésus-Christ ete. Lokola ba identifier que Jésus-Christ ete qu'il est puissant, qu'il est capable de tout, c'est pourquoi bobangi ekotelaki bango. Yesu azana kati na yo. Yesu o azana kati na yo aza capable ya kolongola réclamation wana. Aza capable ya kolongola o ezali penda ba voleur. Po ba voler kande bazo ya po ba yiba ya yo. Bazo réclamer ya yo meza nango ya bango te. Eza ya bango te malinga bazwa yango. Na tongo na lelo oya koki ko botola ya yo na maboko ba voler eza ka Jésus-Christ. Oya ko bunda bituma nyonso ya bomo eza Jésus-Christ. Ce matin crois c'est Jésus-Christ que je te présente ce matin. Crois Jésus-Christ. Crois Jésus-Christ. Mona Yesu na dimension o nazo talisa yo. Mona Yesu na dimension o na grandeur o nazo talisa yo. Mona qu'il est puissant, qu'il est au-dessus. Il est au-dessus. Yesu na biso aza Yesu amukete. Aza Yesu o aza kaka na kati ya berceau te o nazo présenter. Yesu o nazo présenter aza Yesu aza na kati ya berceau te, aza Yesu oyo akufa pe asekwa. Croix ndima ta pona œuvre de la croix komona ndenge akufaki na ekulusu babomie akufi na ekulusu kasi abimi lisusu na punda. Okotanga lisusu na psaume 107:29 totanga te na kombo na Yesu yo tanga yo moko okodécouvrir kuna okomona vraiment ndenge nini Yesu aretaki oyo ezalaki vraiment tempête na kati ya mer. Pe ezalaki na bato bakomaki kokamwa babi nani oyo mopepe ezobanga ye, nani oyo mai ezobanga ye. Yesu oyo nazo présenter aza oyo abikisaka, aza akangolaka, aza alongolaka na situation moko difficile, aza alokotaka na se, azwaka mutu ata na lodeba ndenge alokota Mephibosheth. Aza capable lokota okuna esika babwaka yo, esika babwakisa yo po atombola yo, po avandisa na bamikolo. Aza capable apeso bana. Aza capable à réanimer susu o ezali matrice wana. Aza capable à déboucher ba trompe na yo. Aza capable à peso ata ba triple. Jésus. Nazo présenter au Christ le ressuscité, l'unique et le vrai. Capable de se glorifier dans ta vie. Ayaka ko se glorifier na bomo ya ba o balukaka epi batayela kai. Soki oko continuer ko tayela Yesu pe ko banga Yesu akosela bikamwa na bomo na yo. Longola bobangi esi elati ozobanga batu, ozobanga situation moko boye, ozobanga mopepe moko boye, ozobanga tempête moko boye. Longola ko banga tempête wana te mono ozana Yesu wana aza capable ya ko arrêter ya ko stopper tempête wana. Na yebi forme tempête ozo traverser te kasi na tongo na lelo onga na ko yebi soki tempête wana eza munene koleka Yesu te. Yesu ndi aza munene koleka tempête wana. Que le Seigneur te bénisse parce que les tempêtes vont se stopper et il y aura une grande calme dans ta vie. Yoko zwa kimia pe sengoli susu.
Amen. Gloire à Jésus. Soki yote masinyandenga sinakufa kala. Soki yote masinyandenga sinabeba kala. Soki yote batiana liste ya liwa balenge na bango na kufa kasi ngolu ya nzambe eleki makasi mpenza. Héritier du malheur par le sang, avec les mains innocents. Kasi mokonzi monene ndimi kokupela ngai. Soki yote masinyandenga sinakufa kala. Soki yote masinyandenga sinabeba kala. Soki yote Masiya ndenga yoyo nasina beba kala. Masiya ndenga yoyo nasina kufa kala. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, que le Seigneur te bénisse et te garde et te protège ce matin. Yozana biso tango nyonso na koyoka loba na Nzambe. Oza koyoka loba na Nzambe pe ozotia yango en pratique. Que le Seigneur te bénisse, te garde et te protège de bonnes choses sur ton chemin. De bonnes choses, de bonnes choses. Losambo nyonso ali kosala Nzambe ayanola yo. Ozwa biyano Nzambe asaelo makambo minene. Napesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo esika nyonso ali koyambela ngai. Nzambe apambola yo asaela yo bolamu ya ebele. Ce matin oyo tokolobela vraiment ya motuya oyo biso tokolobela na ntongo na lelo eza vraiment koyeba na kozwa kaka sous-thème ya oyo nyonso tozali kolobela mpenza semaine oyo tozopesa sous-thème na biso kolandisama na grand thème ezalaki qui te réclame refuse les réclamations du monde. Sous-thème na biso na ntongo na lelo ezali quelles sont tes attitudes devant les réclamations. Quelles sont tes attitudes devant les réclamations? Attitude nini ozalaka nango devant réclamation? Attitude nini ozalaka nango devant réclamation? Eza na baréclamation oyo ezoya na nzela na yo ya ndenge na ndenge bazoreklame ya yo bazoreklame vi na yo ozonga na kati ya bozoba moko songo na masumu na péché bazoreklame ya yo oyo ezali mpenza business bazoreklame ministère na yo bazoreklame mariage na yo bazoreklame matériel na yo bazoreklame baétude na yo bazoreklame eloko moko songolo ya bomoi na yo. Attitude nini ezalaka na kati na yo mama? Attitude nini ezalaka na kati na yo papa? Elenge attitude nini ozalaka nango? Ozalaka na attitude oyo ezali kosepelisa Nzambe to oza na attitude moko oyo ezali vraiment kopesa kaka Nzambe mawa? Nzambe soki atali oyo abi mwana na nga oyo vraiment aza mwana moko oyo attitude na ye ezosepelisa ngai te. Na ntongo na yo mama na nga attitude oyo osengeli ozala nango eza ya kozala vraiment na prière komizindisa na kati ya losambo komizindisa na kati ya losambo ntango ozomona réclamation ezoya na mopepe makasi ntango ozomona vraiment donc batake ya ndenge na ndenge bakomba ya ndenge na ndenge osengeli ozinda nde na kati ya prière esengeli omitika nde na kati ya prière donc olata prière ozinda oza likolo te onage te me ozinda okota na mozindo ya losambo mpe foi na yo ezala ya koningana te
Ce matin nakopesa yo verset biblique ya kotalisa yo ndeko na biso oyo azalaki mpe réclame. Eza na réclamation oyo le diable ayaki na yango pepe na nzambe kotalisa vraiment ke ye aza mutu oyo esengeli amona pasi mpe asouffrir. Soki asouffrir makasi akoboya nzambe, kasi aza mutu aresistaki devant réclamation. Wana ezali nani? Job. Okotanga makomi na nzambe na Job 42. Job 42 okomona kuna attitude ya Job devant réclamation. Job alobaki, je reconnais que tu peux tout. Hein? Totanga nano, totanga poto sosola, totanga vraiment. Job 42 verset 1. Totanga nano, Job 42 verset 2, à 2. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Ozomona, Job malgré ba souffrance, malgré ba problème ezingelaki ye, Job ayebaki na komitika te, na réclamation. Amitikaki te na maboko ya monguna azwa ya mema ye mpenza kende na ngambu na ye. Ye ayebaki na kobana nzambe, nga nayebi situation oyo nazoleka, yo oza capable ya kobimisa nga mpe yo oza ozali na nguya nyonso. Je reconnais que tu peux tout. Hein? Okoki kolongola maladie na mokolo moko, kolongola na souffrance na mokolo moko, nyonso esili nazongi mpe bien. Ozomona na tongo na lelo wana napesi ezali exemple ya Job, napesi exemple ya Job. Okozinda lisusu vraiment na verset biblique nazopesa yo mama na ngai, ba verset biblique nazopesa ezaka po epeso makasi devant réclamation oyo ozali kotraverse. Attitude nini osengeli ozala nango mama na ngai, attitude osengeli ozala nango kozwa lisusu verset biblique oyo Psaume 23. Makomi na nzambe etalisi biso boye totangi na kombo na Yesu. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Maman nanga devant réclamation, devant ba problème ezingeli maman nanga yo tatola na munoko na yo na mungongo makasi que l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Na kozanga eloko moko te, nzamba aza mpo na nga kosalela nga bikamwa. Yo tanga Psaume 23. Esuki kaka wana te atitini osengeli oza nango mama na nga na kati ya réclamation. Ntango ozali réclame ba réclamation ozoya nzingazinga na yo, okotanga lisusu Psaume 91. Eza ba verset biblique anote mama na ngai, note ba verset biblique oyo tokotanga lisusu. Totanga nazotanga na mukuse me yotanga vraiment na mozindo na mulai nango yo kososola. Celui qui demeure sous l'abri des Très-Hauts repose à l'ombre des Tout-Puissants. Mama na ngai yo oyo oza vraiment na loboko na nzambe, yeba ke nzambe wana aza vraiment oyo azali le Tout-Puissant mpona kobomba yo, mama. Vanda mama, demeurer pa na nzambe, demeurer na nzela na nzambe, nzambe akobatela yo akobomba yo mama. Tanga Psaume 91. Tanga Psaume 91 okososola. Tokozwa sous verset biblique mosusu mama na ngai, attitude osengeli se comporter nango devant les réclamations. Wana eza ba verset oyo kobanda kobondela nango, ntango ozali kobondela ekosunga yo vraiment, afin que réclamation ekoka kolonga yo te. Tokotanga lisusu makomi na nzambe na Psaume 107. Psaume 107 verset 28. Makomi na nzambe etalisi biso boye, dans leur détresse il cria à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. Ce matin mama na ngai, devant ba détresse na yo, crier devant ba détresse, ba problème, ba souci, ba réclamation oza nango o ezingeli yo, ganga na mongo makasi epai na nzambe, nzambe akodelivre kolongo na kati ya angoisse wana. Eza ba verset biblique a note yango mpe tanga yango vraiment obondela ba verset biblique oyo makomi na nzambe elata nzoto na bomoi na yo, koyebisa nzambe nga na ye koganga afin ke oyebisa nga na kati ya détresse oyo, mpe nzambe akomiso na kati ya détresse wana. Ce matin oyo nayeli eza kaka kotalisa yo na kati ya oyo ezali mpenza ba réclamation. Attitude osengeli ozala nango ezali attitude ya prière,
attitude ya prière, ya distraction te, ya kobanga banga te, ya komilela te, kasi ya prière pe ya likolo te, prière ya komizindisa, ya kozinda ozinda na mozindo. Oza likolo te na kobondela na yo mama na ngai, bondela na mozindo kolokeko na nzambe, mpe nzambe akomisa na bon moi na yo mama na ngai. Na ntongo na lelo tokotala lisusu vraiment baproblème mosusu eyaka vraiment kaka po ete eyebana kotalisa lobi na yo ndenge nini ekozala. Baproblème mosusu ezoya pempena eza po ete po oyo ozinda na prière, po oyo ozinda na prière, po soki problème wana eyaki te peut-être eyokoki kozinda na prière te. Okozaka mutu moko ozomona kaka makambo na ngai ezokende yango bien, sikoyo na kobondela mpo ani eza bandeko mosusu baproblème eya na bomoi na bango eza po emema bango su pepe na nzambe. Po soki problème wana te peut-être okoza mosika na nzambe. Ozomituna binga na bondelaka nasambela me problème oyo liboso na nga po ani problème wana eye po ete yo olonga yango, yo oza na expérience na yango lobi oyeba na kosunga mpe basusu bakozala na problème wana. Ozomona bakomba mosusu ezomema biso nde na élévation, ezomema biso mpe na dimension mosusu, ezomema na dimension ya likolo. Ntango yo olongi etumba wana yebake bato mpe bakoya nzingazinga na yo baza na bitumba wana, yo kozala na expérience ya koteya bango ke nzambe oyo alongisaka na bitumba oyo mpo ete ngai moko nalonga yango. Soki oza na expérience ya elonga te ya bitumba moko songolo okoteya nini? Okoteya nini? Parfois bakomba na bavi na biso na bavi chrétienne na biso eza po ete lobi biso tozala bateyi, tozala batémoin ya Jésus Christ, kotalisa basusu ke biso mpe toleka na bitumba oyo tolonga, yo mpe okolonga kobanga te. Yo oza mutu oyo nzambe alekisi yo na shema wana po ete lobi yo olongola basu mpe kobanga, olongola bango ezali mpenza milelo, oyebisa bango ngai mpe nalekaki na situation oyo kasi nayebaki na kozala mpenza na attitude boye. Attitude ozalaki nango devant les combats, devant les problèmes oyo ezalaki na bomoi na yo, yango nde okosunga nango basusu oyo bazotraverse problème wana na moment oyo. Mpo nzambe atombola yo ezosenga oleka mpe na mwa bahumiliation, na mwa baproblème moko boye, na mwa basituation moko difficile, enfin ke lobi yo ozala oyo kobanda kotémoigner. Soki oleki na nzela wana te moye yo oyebana kotémoigner grandeur ya nzambe eza te. Baproblème wana basituation wana eza po ete lobi monene na nzambe etalisama na miso na bato. Que le Seigneur te bénisse po ete na tongo na lelo yo oyo ozoleka na situation moko na problème moko oyo ezali difficile okoteya basusu okozala nde moteyi monene. N'est-ce pas tozwaki dès le premier jour kotala ke Yesu koyebisa Pierre ke yo obiki na situation oyo koma mpe sikoyo moteyi mpona basusu. Lokola yo obiki na réclamation oyo koma mpe moteyi mpona basusu. C'est pourquoi natalisi yo ke problème ozoleka eza po lobi yo oteya basusu, po lobi mpe osunga basusu koyebisa bango ke nzambe oyo abimisaka na baproblème ya boye po ete ngai na sina leka yango abimisanga kobimisa mpe yo. Ngai nayeba problème ozotraverse te, nayebi situation oza nango te, kasi yo kozala nde moteyi lobi okoteya basusu. Que le Seigneur te bénisse po ete yo oza moteyi monene na komba oyo ozali kotraverse. Kotala komba ya Joseph ntango aleki na baproblème oyo alekanaki nango, ye akomaki sikoyo oyo azali koyeba na kosunga basusu. Akomaki kosunga bandeko na ye oyo bazalaki na pasi tellement ye ayebi souffrance ndenge ezalaka, ayebi konyokwama ndenge ezalaka, ayokaki pasi na motema bino bandeko na nga malgré tout basalanga mabe mais sikoyo lokola baza na pasi ndenge nasunga bango. Yo kozala nde munganga, nzambe akoutilize munganga ya baoyo mpe baza kobela maladie oyo obelaka. Que le Saint te bénisse ce matin. Gloire à Jésus. Tosuki wana tozokota na prière. Soki otema sina ndenge sina kufa kala. Soki otema sina ndenge sina beba kala. Soki otema symbole ya nzambe eleki makasi. Héritier du malheur par le sang avec la défense. Kasi mokonzi monene ndimi kokopela ngai. Soki otema sina ndenge sina kufa kala.
potekete mamake yasilisi kelasi kino azilika bambala mekinga mokongo mitumaka bisika ozonga komake maolo okomisinga témoignage nanga na motema soki bato bayebi te ata banjelusunga likolo mbata te yango soki kasi yandenga esinakufa soki kasi yandenga esinakufa saison de chance bisika bato bakamike olobi nanga okofunga mpona leka lisusu si je n'avais pas pour moi l'autre jacob onitulemi akobaki okoma wa na kinshasa mpe la binosverte basala baka balengela moto jusqu'à la dernière minute kasi sukasuka mokonzi nanga kotuluka esina bebakala kasi ya ndenga yo esina kufa kala kateo masi ya ndenga yoyo nasina kufa kala. Shalom, shalom, shalom. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bonjour. Morning, morning, morning. Que le Seigneur te bénisse, te garde et te protège. Yozala biso tango nyonso koyoka loba na Nzambe kotia yango en pratique mpe kobondela Nzamba pambola yo, Nzamba mona yo, Nzamba asala bolamu ya ebele na tongo na lelo oyo molimo santo atie na nzela na biso ya mboto lobela yango tokobondela. Éternel est notre Dieu tikete loba no mabomo loba no ekangola loba no ebikisa moko na moko oyo azwami na kati ya poe moko songolo moko na moko azwa su esengo na tongo no na nzela loba oyo loba oyo epesa oyo ezali kimia mpe esengo na kati ya mabota Nzambe moko na moko azala restauré na nzela loba oyo lokumu mpe nkembo masanzo eli kozonga na mboka na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Gloire à Jésus. Nous saluons la présence du Saint-Esprit. Ce matin, na tongo na lelo ya motu ya oto kolobela vraiment tokolobela pe na tina o etali vraiment sous thème oto epesa miso na tongo na lelo sous thème o eza penda koyeba na kolandisama na grand thème ezalaki qui te réclame refuse les réclamations du monde. Sous thème na biso ezali quelles sont tes attitudes devant les réclamations du monde? Quelles sont tes attitudes devant les réclamations du monde? Quelles sont tes attitudes, maman? Quelles sont tes attitudes ce matin? Mitunana nous attitudes ni nos akanango, attitude ni nos akanango devant ma réclamation. Maman nanga na tongo na yo devant ma réclamation attitude o sengo zanango et sengo zanati ya prière. Attitude ya prière ya kuganga na mungu makasi pa ina Nzambe. Koloba Nzambe sekuri ngai, Nzambe bimisanga na oyo eza zinga zinga ya bomo inanga pe Nzambe akoyoka yo akoyanula yo. Na tongo na lo verset epesami biso verset bike epesami biso ezali psaume 107 verset 28. Makomi na Nzambe etalisi biso boye totangi na kombo na Yesu. Dans leur détresse il cria à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. Tobandeli, dans leur détresse il cria à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. Maman nanga na détresse aux autres traversées na tongo na lelo yo ganga kana mungu makasi pa na Yesu. Ganga na mungu makasi pa Yesu Kristo pa Jésus-Christ. Ganga na mungu makasi. Ganga na mungu makasi tangu détresse ezaka na kati ya bomo ya mutu soki omoni détresse eza zinga zinga na yo oza na mutu oyo kokimele pa na eti. Oza na mutu akopesa solution te lokola Yesu. Yesu nde aka na solution na ba détresse na ba souci na ba problème na ba réclamation ezo réclamer yo maman. Ce matin ganga na mungu makasi yango nde sengeli attitude yo sengeli ozwa na tongo na elo. Attitude yo sengeli ozwa na tongo na ezali ya koganga na mungu makasi pa Yesu Masia aya ko secourir ya komisa na situation wana.
nakotalisa yo ndeko na biso Job, ndeko na biso Job na makomi na nzambe tanga na Job 42. Job 42 okomona kuna Job attitude oyo azalaki nango ezalaki ya komaloba oyo ezali mpenza positif, zala mpe na attitude ya positif ya koba positivement ke Yesu oyo akosalelanga bikamwa aza capable de tout. Job ekutu ye vraiment alobaki na mokuse ka alobi ke je reconnais que tu peux tout. Yo oyebi souffrance à Job, oyebi réclamation Job azalaki nango kadi ya mpemba monguna akendaki epai na nzambe kobete vraiment Job azokumisa yo alingaka yo mpo yo osalela ye bolamu soki opermettre ngai nakota na bomoi na yo komona ndenge akorenie yo komona ndenge akowanga na yo kasi Job awanganaki nzambe te malgré basouffrance baproblème azalaki nango malgré situation na ye ntina niveau ke mwasi na ye bandaki koyebisa finga nzambe mpo situation eleki makasi pasi oyo eleki makasi mais Job alobaki ngai nakofinga nzambe te natingami nzambe oyo nazoreconnaitre nanu ke aza capable ya nyonso, aza capable kobikisa ngata na minute na seconde, aza capable ya korestaurer ya kopesa nga lisusu oyo eleki kutu oyo nazalaki nango. Ozomona Job abungisa ekondima na ye te. Ozomona na kati ya réclamation attitude esengeli ozala nango ezali ya foi na yo eningana te, foi na yo etikala kaka ya liboma kobake Yesu oyo aza capable ya kobimisa nga na situation mpe na état oyo. Vraiment nakobakisela sous verset biblique mosusu oyo osengeli obondela nango. Verset biblique mosusu nakobakisela yo eza psaume tokotanga na kombo na Yesu totanga makomi na nzambe psaume 23. Na psaume 23 makomi na nzambe etalisi biso nini po ezala vraiment attitude osengeli ozala nango ntango oza réclame oza na baproblème moko songolo. Vraiment na psaume 23 awa tokotanga makomi na nzambe etalisi biso boye. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâtirages. Il me dirige près des eaux paisibles. Mama nangai yo obanda kotatola yango kokonfese na monoko na yo ke ngai nakozanga eloko te nakozanga eloko te malgré tout na minute babi na ngai nazanga mbongo babi na ngai nazanga esengo babi na ngai nazanga kimia batie ngai na bakondition moko difficile ngai nazotatola na monoko na ngai makomi na nzambe etalisi ngai ke je ne manquerai de rien. Tatola yango à tout moment. Psaume 23 koba ete moi je ne manquerai de rien, l'Éternel est mon berger. Lokola nzambe moko aza berger na yo akozangisa yo eloko te, akozangisa yo eloko te. Mama na nga nini ozangi nini yayo basi bayibi nini basi babotoli yo tososolaki na semaine moba oyo banda tobande koteya mateya oyo bakoki koyiba yo peut-être mariage na yo kimia na yo esengo na yo kasi yo tatola ke je ne manquerai de rien. Ata kutu nazomona bolingi boyiba yanga nga nazotatola ke Yesu oyo aza capable ya korestaurer yanga aza capable ya kozongisela nga oyo yanga oyo bosimbaki oyo bolingi bosimba bokosimba yango te au nom puissant de Jésus-Christ. nakobakisela sous verset biku mosusu totanga te psaume 91 yo bonela baverset biku wana ekosunga yo mpenza makasi. nakobakisela sous verset biku mosusu oyo kokobondela nango mama na ngai psaume 119 Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui les cherchent de tout leur cœur. Wana vraiment yotanga mama otanga pe bana koloba ngo à tout moment à chaque instant ke ngai naza o naza na esengo ya kotambwa na o ezali sembo na nzela na nzambe na kotambwa na nzela na nzambe na sembo mpo na yebi nzambe oyo akosala kaka bolamu na bomoi na nga na kopengwa te na koningana te na komema na nzela na nzambe te tatola yango à tout moment devant ba réclamation ke nga na kolingwa na nzela na nzambe te malgré tout bozotinda ba réclamation afin ke ezongisa nga na mokili elongo na nga na nzela na nzambe ngai na kolingwa na nzela na nzambe te natingami na nzela na nzambe nakodemere awa Yesu kaka eloko mosusu te. Po eza na basouffrance mosusu omona ekomi kokanisisa yo bavi moko boye makambo moko ya kala oyo ozalaki kosala yo loba na kozonga na bisanza te natingami na nzela na nzambe bokozwa ngai te na makita na bino na masanga na bino oyo tozalaka na bino kala.
nani azo réclame na attitude moko boye na comportement moko boye to sosolaki yango premier jour okomona eza na biloko moko boye makambo moko boye oyo obwakisa deja olingaka kutu te kozala na kati ya baclike wana kasi baclike wana ezoya korécupere mpo ezongisa yo na mokili yo loba na kozonga na mokili te na kozonga na makambo na bino te na kozonga na masanga na bino te au nom puissant de Jésus Christ. Tanga makomi na nzambe baverse biki nyonso napesi yo yo kososola oyo okobanda kobondela ntango réclamation ezingeli bomoi na yo vraiment tokobondela na nsima audio oyo po ete nzambe asala biso toujours bolamu. Gloire à Jésus, que ça te bénisse. Yemba na biso mama nzembo eza koloba na kobanga eloko te yo banga eloko te mama devant bakomba devant baproblème kobanga eloko te ya sika côté ya sika Lambe ya sika ya sika bingambe ya sika lobi toteyamaki kobanga te mama longola kobanga eloko te oza na Yesu aza munene koleka bingambe oyo bazingeli bomoi na yo Go
Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Can say what no man can say. What no man can do. What no man can say. What no man can do. oyo bato bakokosalela yo te yesu aza kapable asala yango na réclamation wana eza kaka yesu nde akobiso na kati ya réclamation wana baproblème nyonso oza nango zingazinga bomoi na yo oyo akosilisa yango eza kaka yesu yemba na biso médite ensemble yemba bandeko na biso ya anglophone boyemba na biso yoka ndenge nzembo ezoloba yoka ndenge nzembo ezoloba what no man can do.
Jesus, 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 Jesus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Moving in our midst, I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. Hey, we make Miracle worker, promise, keeper. light in the darkness. My God, that is who you are. We make Miracle worker, promise, keeper. light in the darkness. My God, that is who you are. Touching every heart, I worship you, I worship you. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you, I worship you. You are here, mending every heart. I worship you, I worship you. We make it, Miracle worker, promise, keeper. light in the darkness. My God, That is who you are. we make it, Miracle worker, promise, keeper. light in the darkness. My God, That is who you are. wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. Jesus, you wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all. To it all. Jesus, we make Miracle worker, promise. keeper. Light in the darkness, My God, that is who you are. gloire à Jésus. Gloire à Jésus, yozoyembela nzambe. Promise keeper, light in the darkness, Yozokumisa nzambe, nzambe apambola yo. Kumisa nzambe na biso elongo mama.